Agua du Mundo International. Oeza B. Oya liboza zaki A oyo B. Ekosuka boni. Patrick Chai. Motema ya Jessica Fatuma. Bambo tebele utipa agwa. Ye wana mwana mbala zoko hotele mate. Mwana mbala zoko hotele mate douleur eleki. Somebody help me. Mutabimaki bien bosunga ngai. Nazo hotele mate. Mwana mobali ya masanga mbila. Kobanga te. Kobanga te. Kokima te. Na mboka hoba force mibale. Moka yaka kozangisa kimia. Me moka yaka kotia kimia. Ye abimi. Aso yaka lokola ange. People of Amesi, Peuple Amesi. I received the message you sent, Na reçu message botindi. and that is why I am here. Yango na pipola yango na za awa. Go home and rejoice. Bokene bo sepela. I was born to defend Na bon tema ki pola ko défendre bino. our people. Batunyi ba peuple na biso nyonso. O bazolela. Na botamaki pona ko défendre bino na moto nyonso ya koya kotungisa bino. Asimbi lokola papa. Papa yogi mwa chilengi. Na sima ya chilengi. Mwana mwasa za koinvoke. Papa gomo santi kimi gomo kota. Papa gomo santi kimi gomo kota. Abimisi bemilinga ya noa. Donc douleur eza kati na ye. Ekoti na nzoto na ye bimisi mwana munoko. Abwaki yango libanda. Bisika bikauka. Sergio Makanjika, le grand Bouania, Nzambe ya bamesa fiscal. Sergio, le grand Bouania. Sergio Makanjika, le grand Bouania. Et comme vous êtes venu sur la mboka, nous tambula, na bongio. Oh, le quoi pene bongi ngai, kana ninga zo sauter. Eh, ngaye. Francine Machingoy, motema ya kizinga éclaireur, balakisi biso agwa. Balakisi biso mwana mwasi moko na mai. Ye wana ndika ekoluka mai, ekotoka mai. Mwana mwasi moko ya pembe. Gisungi papa na pregana, papa mapasa. Dakistungu mobala Blandine Makinu, papa na David, Julia Daniela. Tala agwa, biki agwa la kitoko. Bende ko botala ka agwa. On sentit que place au pas on sentit à l'aise. La kitibiso agwa! Agwa! Bala kitibiso agwa! Ke alita chama mupe pasika mufinu kwa kabelo mamuke. Elise mama pasa soso pembe asanga kamboka te mwasa paolao londa tiko Elise soso pembe Bokekembi Choco frappant la fille en question ndeko ya nzuri mwasi ya Jibril Chance papa na Jibril Chance papa na Kombe Kimi Ismaël o mususu nde Kombe bongi na mo mwana mwana lutoka ma ye moko na kati ya zamba ngo na kati ya ebala ngo Falone itala mwana mama jona kindwanina na palanga saba Falone
na kitalatala kuna ezolakisa ye tomoni bana mibale moko miso bamoni mwana mwasi mboka azoka agwawa ondike babandi lula ye bandi kolele programme babandi kolingele ngana yo tomonaki na kitalatala mpe bamonaki deja mwasi or na mboka oyo ezala makambo mibale sala eloko mutu moko azangisaka kimia eloko moko atiaka kimia benga agwa na 903 72 10 77 mwana mwasi wana azotoka mai azomata asta mulangu pakende ndako ye wana azomata montagne pakende ndako samba monene ye moko mwasi makambo na bamboka esalamaka biso na wishi kota makela du sombo na bakati kuna pe na bonga na muta wishi so du wishi so du makela du sombo donc ya zo kotoka mai mais lokola wishi na biso ekonga po wishi na minute okopalanga te wishi ekoma kitoko bandeko azozwa mwa barévélation basensation ezosala ondire eloko moko mabe elingi esalama azomona bana mibale misatu ndenge baolingilela mwana mwasi bule mwasi alingaka te moninga nde mwasi basale mabe tomoni deja eloko batekelaka mai na se wana epasuka papa ope chasseur mwana mwasi bakangi ye bazolinga baviole ye pa mibale misatu ya baengambe peti masasi likolo nani alingaka kokufa baye komitika bakimi alandi bango chance bamisimbelelaki mwana mwasi te ye azomona makambo nyonso na kitalatala nini basala eloko te papa balingaki babanda me bamibandelaki te so cela nde bakangaki mwana mwasi alembi akoki ata kobouge te ye azomona nyonso na kitalatala soki mpe chasseur apaloli makanisi ya koyeba alali na ye aliaka te amelaka te kolala soki alamuki soki alingi asala intervention moko boye mwana mali ye wana akomi na mboka non mwana ngai nini nini esalami nini esali mwana ngai I did not do anything to her. nasali eloko te yebisango asali ye nini I saw her almost raped by Oba and his colleagues. natali ndenge oba na polisi bange baviole ye wi olobi nini No, I was there. nasali nakomi na ngonga malamu Oba, the gods of our land will strike your manhood with thunder. oyo mpo babelela biso bakokanga motoka bakodetruire yo zelo komona We must go to land. ekema tokende kuna That has useless son. akoyeba nani onga naza mwasi so bamwana wana désolé aya bazambe batubela mosusu basungi oyoki nana kimia Stop crying. kolela susu te papa mpe wana azoya
Okay, what? Hey! Okay. Hello, Johnny, man. Okay, what is it? That's the problem. Oni. Oba. What do Oba? Olago's son that he got. Well, what are the music and someone? Oui. And carry that inside the forest to go and scatter my daughter. For no reason. It's not for the help of it. Is that what it has come to? Am I the only man that has a beautiful daughter? But where are you rushing to with the machete? I want to see. And answer some question as if she refuses to answer the right way. Hey, wait. I told you that you should go there. Papa wana mbangu ake wapi? Where is he? Asa wapi? Where is he? Where is he? Asa wapi? What is it? Ninango. What is it? Hey yo. What is it? Ninango. Okay, they what? What is it? What is your Nin. Power Nin. So kyo kota na go kama wasala omeka. Loma, tosi banga. Look out. You think I'm afraid of Soba. Ukatika la banga yo. Yo lingini. Yebi sabo lingini. Yo, he goes on. Where is he? What is your mwana yo? Telling my son what did he do? No, tell me. What did he do? He is an evil man. Yes, your son is evil. Yes. He wanted to rape my daughter. He got my only daughter. He wanted to defy my daughter for no reason. Your son. What do you want? Your son. Hey. Your son is not an idiot. All the members of your family are idiots. Look at my son wanted to rape my daughter. Useless old man, you're not ashamed of yourself. Come here and say this. I have to say, since you don't know how to respect okay. No problem. Another planet. Hey. Let me take you to I will shoot you. Yo, Tewotala. Oba Komona. Tokotala. How will they come back? Nakozonga. Hey! Hey! I will come back. Nakozonga. Kill everybody. Nakomo watu nyonso. Hey! Hey! 9. Zana kimya. Zwa kimya. All thanks goes to the gods of our land that they did not succeed. Makambo nyonso bazambela biso do contrôler ekendaka liboso te. Oui. Ikeme. So if not that you were there, soki ozalaki wana te, you would have raped my daughter. Nini banyasala mwana ngai? That is why I said we should give all the thanks to the gods of our land. Yango na biki banzembe babena biso baza contrôler makambo nyonso. Yes, my son, you're right. I am grateful. Give thanks to the gods of our land. Our land will continue to. Okay?
It is obvious now that Ulema is safe and sound. Si abikisami déjà. Merci. Thank you, man. Ya ngana kenan. Thank you very much. Merci beaucoup. All thanks go to the gods of our land. Bakambo nyonso banzambe na biso abele bazosa control. Ulema. Tala. Kende kotika ye. Papa? I mean, you should see him off. Na kaniso ko tika ye ko accompagner. Ngam na ebisio ke tika ye. Okay. Bien. Ikeme. Merci moi la ngai. Oh. Okay, Willie Mowa. Papa. Mwana mbalo lokola bikisi mwana ne ya mwasi. Mwana mbalo linga kende. Papa lobi kende kotika ye pardon. Kende kotika ye. I'll be going back from here. Pona zonga na utiko I only said I should see you off. You did not say I should follow you to your house. Alors na utukamana utala ndakuno. I know you've tried. Na yebi okukoka. I wish I can live in your house so I can be seeing your pretty face from dusk to dawn. Na sepela pelena katangula sona upuna mona kelongi na yo. I don't understand you. Na okompala ngayo te. Oh, but don't worry. Very soon you will understand. Ko na yebi ke disipeli to okompala na okala mingi te. For giving me the privilege of saving your life. Tika pesa nga privilege ya kobatela yo. Kobanga te. Kobanga te. People disturbing my peace. Bona ni bino so triple kimia nanga. You are happy. Boza esengo. You know I am always disturbed. Boyebi te nga na sanga pala ko detima to so esengo. Tika biso be kende sikoyo. Act for trouble. Ozoluka trouble. Trouble you shall get. Ozoluka trouble oyo swa. Swa. Kende. Kende. Mwana mbala atire masasi. Mwana mbala atire masasi. Atire misusu mutu. You think you are smart? Okaliso ko mangala mundu kiwi. Look at you. Tala yo boko. Idiot. Soba. Fool. You stop those Yo nani. You cannot do anything to me. Ose lo mo tela To ngai. me in that manner. Koma ko lo balanga bei. I'm going to be scared. Nani yo zo kanisa nga ko banga yo. Alongole mundu ki maboko. Kaka na musika na David. Na David. Abandi ko pina motema na ye. Azo pina motema na ye dans les vides. Yango lezo mama kila. Azo pina motema le makambo dans les vides. Azo pina motema na ye. Te. No peace in this kingdom. Amosolo bi kimia na mboko ezate. Kimia ko zala tela mboko yo. Ye wana kena yi. Dans la mboko kolo bela ikamba libala te. Mukuli pe ko sepela te mwana botami. Do mo sala eloko moko te ya esengo. Papa. Problem nini? Ye. Which he? Ye nani? Ye nani? He wants to kill him. Alinyabo ma ye. Who? Kill who? Nana bobi nani? Amosu. Want to kill who? Ando ma ikeme. Na okopa na yote. Papa, please let's just go. Come, let's go and save him. I don't want Papa lako mo speak te toke nega kuna. What are you talking about? Save who? Save Amos. Olugo bela nani nabi kisa nani? Amos wants to kill the king, and I don't want. Amosu alingia poma ikeme alingia kufa te papa lo tokende. Amos who want to kill him. Amosu ngo ba ikeme.
Amo osalinga maikeme. No problem. Let me Promise that. and get mine. Siga ngazo machete na ngatoken. Just wait and finish. Zelanga gatokende. Papa ye wana kimba ngake ko machete. Papa bina mwana bi loba bien. Nani alingi aboma nani? Mwana bi amo osalinga aboma ikeme. Na problème nini pe na ndenge nini? Papa zo umela te. Ouais, c'est danger. Et ça risque. Et papa le bien ça risque mbadi. Eh, amosi mtoto mabatunga la kende kuna. Ah. Papa kola ça fait bander là, t'as kende dans le chat. Papa y'a tout qui déjà. Ni ni t'es là. Ni ça comme ça mon compagnon était. C'est là nous papa zo kende na ba doute. C'est là ngate. Kobanga te. Ikeme. Nzambe abena biso. Pona ni botiki biso. Kobanga te kuna piso ezoya. Ye wana kiti. I am Omarigo, Naza Marigo. the daughter of Adamu, Docteur the offspring of Ugo, the goddess of amazing. mwana oyo abotamaki mpona bakosunga. I was born to defend. Nabotamaki mpona My kodefendre. mission is to protect. Mission nanga eza koprotege. My destiny is to save people from their enemies. Destin nanga ezali kobikisa bato to kosunga. Ye wana asimi na motema mwana mobali. Kobanga te. Sorcellerie nyonso bakotiki na weta mwana mobali yango ezobima. Yango wana ezobima. Mwana mobali abiki. Ikeme. Nini esalami? Okufaki. Telema tokende, atokende. Who is he? Asa nani? Where can I find him? Na osoi wapi? I have told you everything I know about him. Na yebisako nyonso na yipo na ye. Me azoti notungisa I bato. want to see him. Na ina mona ye. I want to battle with him. Na ina bundisa ye. I want to see him face to face. Na ina mone face à face. Great one. Tell me where I can find him. Mama spirituel sanga na osoi Like wapi? I said, Ndela baki. we don't know about them. Toyela bango They te. barely know us. Bango pa yipo na biso te. Destiny will bring the both of you together. Destiny mtelo kutanisa You biso. will not. Ndena omone te. Need. Destiny. Destiny. Everything about you is a mystery. Nyonso mpona eza But the mystère. more you worry about them, Mpona nyonso ozobanga bango. but you must be courageous Selaka nde courageuse. so that when you eventually find him, Yango you nde will get osala mona bango. what you want and Pe obundisa bango. remember to keep Kanisa. a secret. A secret. Kobomba koma mutu a secret. Ezaka nde secret. Challenge him. Na kobundisa. Destroy him. Na kopela ko And let your destruire. courage, Selaka courageuse. the destiny, will play its due course when the time comes. Destin nde mutu ekobundisa For how ekobundela long biso. do I have to wait to meet the enemy of my people?
Pona ko fana tela tela ade tuika ade abe bisaka bato. Abo makabato. You will not even know him when you see him. Oyebi ekutute. Because we are of different spirits. Pour ton esprit différent. Ma pouvoir différent. Rise against each other. The end will be cruel, but the just will be vindicated. Vérité, eyaka nango malembe, mais ekomaka toujours pour la kobikisa. That is why you must rest. Yango na ipo ozela. When it is time, everything will be done according to the will of our Tango creator. ngoko koka nyonso ko salama. We don't need to bother ourselves. Ozano na posa ya kovibu ya ko mitungisa mate. Bango wala bazo sepela. Ikeme pe wana na mwasire bazo sepela. Ikeme we akufa kipe alamuki. Ayemba kamakasi mwana mbalo yoka ye. My love, come and show me love. Ikemo, come and show me love. Obimo, come and show me love. Mwana mwasa zoe malabi ikeme. Yaka ola kisanga bolingo. You and I will live. You and I will live. Oh. You and I will live. Cause you and I will live forever. Ozamboko na kovivre na pona libela. You and I forever. Ozayanga pona libela. Mwana mbata zo sepela mwana mwasi. Oh ikeme yakola kisanga bolingo. Yakola kisanga bolingo. Yakola kisanga bolingo. You and I will live. You and I will live. Oh. Yolanga to vivre. You and I will live forever. Kana yo to vivre pona libela. Wala nenzebo basoyemba. Yo nangai pona libela. Est-ce que peut sala bolingo abori? Bolingo nzembo. Bolingo ya nzembo. Oyo zalaka tabo kabwadi. Mobali azokanisa. Tangu tozalaki. Mwasi azokanisa. Buto markanga na nzembo. Bayemba yo ndenge kizinga ayembaka Francine Machingo. Si bayemba yo you and I will live forever. bayemba yo ndenge nene ayembaka Falone ndenge nani kaka Obimo, biamo biate mobi. ndenge agodu mundu ayembaka ayembaka You and I will live. Zambe kaka sunga. You and I will live forever. Bolingo ngo kitoko yo wapi tokola ka ya kiswinge na Marlene lokola ya takistungo na Blandine Makino Nako mekana no je ona mama na bino. You and I will live.
Yolanga tokoluka mpona libela. Cause you and I will leave. Ana yo. Tokofipa mpona libela. Donc na moni bana kanisi Francine Machimai. Éclaireur na Kizinga. Yonanga mpona libela. Yonanga mpona libela. Yonanga mpona libela. Yonanga ya libela. Oza mosala agwadu mundu. Ba mama. Faut pas ça bino banzembo te. O mwana bino te. Moi ba mama. 3 mois ezalaka moi ba mama. 4e mois ezalaka moi agwadu mundu. Po agwadu mundu abotama le 4. Elders of Amezi. Peuple Amezi, boy malam. The gifts are accepted. Dans la Bible est accepté. This day, your enemy shall never gloat over you. Alors pour la Bible, pour la haut, bah ennemi na Bible va continuer à se faire plus pour dans ce premier la Bible té. Bah colon la Bible té. Surely they will be scattered. For your sake, peace be upon the land of Amezi. Pour la belle la Bible qui m'y rekota. Yewana kena ye. Yewana kena ye. Ma papa batelemi. Baozela mutu aya kozwa bantaba o bayela ngotela nini kosalama. Sala. Oh. Et ya mami. Mwana mobile opataka azangisaka kimia na mboka azokoba kaka amusu mwana nganga amusu mwana ya nganga mwana ya demo amusu ye wana zoluka atalaka trouble ndenge atambulaka na trouble ndenge pe asemaka trouble na bamboka mpona bafoye ya bato. Alinga komona koto bato bazosepela te. O mwana moko kuna azwi diplome bazosepela amusu akoya akoka kotia kolela. O mwana mwasi moko kuna alingi abala amusu akoya oyo otia trouble. Ye azaka place des autres esalamaka. Awa azoluka nani oyo akodetruire. Mpona ye esengo eza lokola kodetruire, eza lokola kolongola kimia na kimia na ye. Donc eza kwa kolongola ye kimia, eza kwa kodéranger kimia na ye. Donc bino ozosepela bozoseka ye aza lezi te. Amusu mwana ya demo, mwana ya nganga. Ye wana akangi soso akatie mutu akatie mutu. Amene makila omene ngaleli soso ameli soso makila. Amusu mwana mwasi wana comme d'habitude aye lisusu na mai kotoka mai. Mwana mobali moko kuna azolanda ye
nalingi olimbisa ngai. Limbisa nga mpona camion sur la salaki. Pardon. Give it to me. I'm overwhelmed by guilt. Na yebi teli ne salamaki. Pardon, limbisa ngai. I still need you. Naza toujours quand tu as makanisi na ngai, pardon. Pardon. It's okay. Bien. I forgive you. Nalimbisi yo. I hold nothing against you. Naza eloko moko But I'm mpona still contre yo. wondering why you did what you did. Eloko esalaka ke kanisa nga oyo osalaki. But like they say, Nde nalobi. to err is human. Nde balobaki. I forgive you. Nalimbisi yo. So you mean we can still be friends? Donc tokoza sika baninga. Here, Po meza te. Can I? Nakoko yamba yo. handshake. Te mpona nini? Yango wana esili mbote, ha? Esili. I hope I'm not asking for too much. Nasengo liboko te. Mpona nini te toyamba na soki kimi ekoti pena? Yamba ngai pardon. Te. I thought we were friends. To baninga te. Just a friendly hug. Ya pouve nga kaka olimbisi nga pardon. I'm a wife. Nde na kondima ke olimbisi nga. Okay. Yaka. Yaka. Ye wana yambi etala nini ekoti na nzoto. Bandeko akoti ye. Bandeko. Bandeko. Esprit ya mwana mwasi ekei. Mwana mobali oyo alingaki ayo bango nde balingi baviole ye. Aye kosenga ye pardon soit disant pardon. Ere andimi pardon na ye. Ayambi ye. Mbala moko molimo ekoi na nzoto na ye. Elembisi ye. Tala bango ye bazoviole ye. Moko nsima na moko bandeko. Ya liboso bandi koviole ye. Tanongi mpo bato bakoyanga mpe na ye tour na ngai. Bandeko. Mwana mwasi ba esprit na ye. Do azomi ye basusu te. Chasseur oyo babikisaki ye. Ye akomaki mobali na ye. Oyo bayemba na banzembo. Ye wana bazoya. Wana bazoseka ndenge bauti osisali ya koviole mwasi na ye. Bazobosanaka ye. Tala ndenge tosali ye. Bazobosanaka aza na munduki wana. Akipe bango teke. Bajana bena mboka soko landeli bango bie basaka rien, baza ba vaut rien. Bazaka bato moko makambo mabe kaka. Ikemo Odogu. Ikemo Odogu. Good evening, man. Ikemo Odogu. Ikemo Odogu. Hasn't come here from Madam Lema. How is she? She's Azafu ile I mazaka. sent her on an errand. Kama tinda ke akoya na ye. Only her. What? That's not fair now. You can't just send such a beautiful young girl out in the night. It's risky. Akongiza beko malibanda tena ego na butabwe. Bring that. Fanda. Fanda pardon. Ikeme. I want to tell you something. Très solo boko. That is not how to treat a woman you want to marry. Wane za nego to tete maso lingo bala. You see, when you pet them so much, it will get into their head. So lingi olinge makate comme ça ekota tina mutu. It's like, her mother. Let me not go into detail. Wanaza kola mana bisopo hapo za swa na ye. How to
treat a woman you want to marry. Don't overburden. Thank you. So are you going to wait for her or? Let me go and look for her. No, I don't want to. Yeah, Pazoya. Yeah. Yeah, wana ye. Mwana bali nga yamba ye. Pardon ko simba ngate. Pardon ko simba ngate. Bono ti papa. Mwana bala tali problème ni. Any problem? Il que pas de problème. Pardon, la bête c'est ça m'a posé le problème, il était une ligne. Bien sûr. All I know, we don't have any problem. On a eu un problème au Tenaye. Okay, Kim, there is no problem. Il que me ça que problème zate. Just go. Problème zate ça la kimia. Ngara solana ye. Everything will be taken care of. Ama na ko somma na osala nyo solo kimia kota. Okay? Pardon. Let me talk to her. You know I love her. Sunga tinga na sola ye palo bikela linga ka ye pardon. Tinga na zo aswe na ko sunga na ko sala nyoso. Okay? Ane na ko sola na ye. Ah bongisa pena nyoso sola na ye. Hey. Mwana batuni o problème mbala beti mapeka. Alobi na za na problème mon côté. Ulama. Ulama mwana ngaye mwese kitoko. I cannot. Nalo comprendre yote. That young man he came loves you so much. He loves you. Mwana malo ikeme alinga kayo pena mingi pe ya solo. He has saved you on 2 different occasions. No. Abikisi yo. Because I believe strongly. My spirit, soul and body tells me that Molimo na peso to la ngai etutana kie bakike yenda to bale ko zasona yo. If there's anything he has done, tell me. I will know how to handle it. He has not done anything. I just hate him. Why, if I may ask? No. All I know is that I hate him. Oh, nyoso na yebi ezaka ke na linye suti na tikiye. Hey, na linye su ikemete. Ewo. Ko wala ko wo. Banzambe na biso. Tell me. How can you hate somebody that did not do anything to you? Koma ko yina ga mutu asali elokote. Do I care? Pona nini te? I hate him. Na lina ngasuste. It's fine now. Ewo. Na uzalanga biye boy. Kabaraka. Hey! Ngaye! Hey! Evo! Uloma! Ato mwini bala mbalo bavelaki mwana mwasi wana. O bavelaki uloma pango batelemi. Chasseur pe na sima na bango kuna. Kobanga te mwana mwasi yo sikola mwana mbala ngo bolingo lofta. Chasseur pe na musika azomona bango afusaneli bango. Ulama kamyo na benga yo. What are you doing with this idiot? Osali na zoba oyo. Benga zoba. Are you mad? Ozali boma. What did you say? Musika. Better sanitize that cut I call him out. Or tala ka butoko benga liboma. Sino ni. What did you tell me? Osala ni. What are you doing? Osali nya. Osali fe ko mla te kama ka ta wasa bolingo. Pika. Don't worry. Ko banga te te mla zo swela yi.
What is your business? What I'm doing here? Problem How does it concern you? Company ni ayo ananya sur la sala. Hey! Hey! What is it? What is it? Eza ni nango te. What is it? Leave me alone. Tika ngai kimia. Nothing is it. You want to force me? O force nga balinga ba forcaka. Elo balino esila kate. Oyoki alingine su yote o. Oyoki o. Oyoki. Let me tell you. Très bien. One of licking this fresh pawpaw. Bakomi ya musuni moko. Wale mata. Oge table. Wa mobali. Soyo lingine. Tika bango kimia. Siko na bango misato mwasi yango aozala ya nani? Mwana bana ngake na zamba na chasse ngake na kesu sutazongi ndafu. Bango pe aza misato. Ekosuka boni. Umela. Ah! Togo continuer. Bandeko oyo eza partie B. Okutani na partie C na partie D. Eza bapima 2015. Oyo eza biloko ya 2015.